yaya wana zalaki benda bika. Kuna siko yezalaki sombele suka yabisano longwende suka bibwale. Ministre environnement matoi mwa salaki ye mukusa. Salaki ye diki diki. Na kota ike ba ike inso bakukisi 45 ans to 40 ans. Na ndako ye baboti yango akitse kibongo. Ba jan de l'ordre ba kene la ba ndako inso na ba komini nosu ya matadi. Po ba bwila ba ike ba kukisi 40 ans. Ndaka ba boti ba wimba bango ba ngondo. Yango matadi shoke yandaki kubuka lukuta po bo seke longo. Meko seka moko 1000 francs. Reportage. Mama ngaye, hey, yindi awa, bozali komona, nazali ko commenter en riant, je commente en conséquologie, ezali nini, opération bima chez les parents, opération bima chez les parents, ezali nini, elobi boye, bima nandaka baboti, yo moto kokisi deja 40 ans à 45 ans, na yango, natango lelo matadi show, ekiti sur le terrain, dans tous les trois communes ya ville ya matadi, ekiti na commune ya Nzanza, commune de Mvuzi, pe eyaki awa na komini ya matadi ko kanga batata oyo bakokisi 45 ans. Tala neti wabu zali komona libandi mitondi ye suki mwasili mwa mutubwa ye. Etika libongo terren non construit oba bengi na français alingala libandi. Me tata wabu zali komona le grand salomo tala nengi bazwa ki briske mana kata salon. Ela ela ela. Pongi elamu bando tope ki toko avec un partner de logine. Ministre environnement a siliko silika. Ministre environnement a kitin sur le terrain na ba policien mwaye. Ba kanga ba ino ba ike oyo ba linko luka mbongo teko. Kufana kaka pa baboti. Tala nengi batiko kita yeso ni pe mawa. Tata obo tali komona mono koma kasi bongo pe. Na mikona bisho wa matadisho. Tala nengi azo loba. Tala li bandi nende ke zaheli. Naka kano mwona mkene na zabu. Ni. La ashi na yo. Tala kolia kwa. Osake neneta. Ndako kata na bisho mogo. Bongo komanda supreme ya forces armées. Komanda mugila gila. Azani teko pesa message elamu na baike inso batimi tu makasi pima toi mangongi ya kufana ndaka papoti bwa bango a aktive me libre doja ko pesa anos e wute pa ya gouverneur de la ville e kitie pa na ba general oui. Doja na operation bima se repara na 45 ako kichi 45 ajaka kanano e pa na bango suki nyoto ja ko se libande ja ko bima ajaka kananda ba usala usala ke bale chakaye bare chabana naye ashaka ke papa bot to jana komedia matadi ndenge bomoni to kangi tatao na 45 papa bot yo o yebi o jana 45 o jako vanda ka ke papa parana ye ba kerete ko kwe la ma e papa para buka mosala je sika na ko vanda to jana operation bi marche le parana na 45 to jako ya ba komini no so ki to kuti yo na 45 ke papa botina yo o ko jwa fimbo. Enda ye, na ebike ba tata yinso ba fanyi nataka baboti ba bango basilike linga mama Kongo centrale. Mena labi bongo ezali nyosu ya lukuta tosali bwe po bine bo seka elongo. Iya ya, oyo kotemo ya mutema, alia mutema na ye, asala mkili na ye nga ipe na poza la soki mokete. Na lobi ngai na kolemba te kokosa kokosa kotemo ya mpush. Esfiyo. Oi!